Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Kinshasa mbote pe matondi na bino banso bato zuli bakoya kolanda magazine champion ya Kinshasa pe mokili Kin Live basango na mokuse yango yo na mbela na ye na population belge roi Philippe alobeli libanda ya Belgique bitumba na est ekolo Congo démocratique wapi atalisi ete peuple congolais ezali kozela mingi kouta na Belgique esengeli tosala elongo pona kolonga kimia na est wapi batu bazali konyokwama ba congolais babengami ya kotika mokonzi ya mboka po bokambi na ye ezali kopesa eliketi ya kokende liboso mbela ya mokonzi ya MLP Franck Diongo oyo azalaki liboso ya bapandi sango wapi asali ba révélation ya ndenge na ndenge. Jean-Marc Kabundo asengeli amilengela pona kozongisa ebonga ya député avandeli na Assemblée nationale ya lingoma politique UDPS. Secrétaire général ya parti présidentiel Augustin Kabuya amipesi mercredi oyo liboso ya bapandi sango wapi ayanoli na ba contre vérité ya président AI ya kala ya UDPS. Sima ko contrôler ville Kinshasa et le RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona kotalisa maso tokutanaki na ngonyo ase ya la te moko na moko ay baboko bia masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kino. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote Afrika pe mokili matondi na bino banso bato bozali kosala confiance tango yiso na magazine champion ya Kinshasa pe mokili pe merci na bino banso bato bozali libanda ya mboka ba diaspora totondi bino botondi édition lelo kofungwama na basango oyo na mbela na ye na population belge roi Philippe alobeli libanda ya Belgique bitumba na est ekolo Congo démocratique wapi atalisi ete peuple congolais ezali kozela mingi kouta na Belgique esengeli kosala elongo pona kolonga kimia na eteni wana yekolo Congo démocratique wapi batu bazali konyokwa ma pe kokufa tango iso. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli ba congolais basengeli kotika mokonzi ya mboka po bokambi na ezali kopesa eliki ate ya kokende liboso mbela ya mokonzi ya MLP Franck Diongo azalaki mercredi o liboso ya bapandi sango wapi asali ba révélation ya ndenge na ndenge. Mokonzi ya MLP Franck Diongo atelemeli mabunga ebele ya régime Tshisekedi oyo ezali na bokonzi na mboka Congo démocratique. Mercredi 20 juillet 2022, na centre interdiocésain, na libako ya bobimi na mpoasa ya rapport ya évaluation ya misala lingomba politique na Yewuta Bokela Minango, député national ya kala oyo atalisi tableau sombre ya pouvoir, ezala na promotion ya démocratie na état de droit, économie, gouvernance, guerre na est, éducation, diplomatie pe bongo na bongo. Na koyoka Franck Diongo, libanda ya bilaka oyo ekoma propagande, bayimboka Congo démocratique bazali komona polité. Pona ye gratuité ya malakisi esimba te po balakisi bazali na traitement ya malonga te pe bitelo ya malonga ezali te na mboka misolombola matadi azali kolobela performance mbala na mbala mbano na yango ezali komona na te na peuple liboso ya bapanzi sango ya Congo démocratique pe ya libanda ya mboka. Franck Diongo atelemeli pe makanisi ya moyibi to détournement ya misolo ya projet ya botongi port en eau profonde ya banana o ezali estimé na 1,3 milliard de dollars américains pour na mokonzi ya MLP. Procédure et tosa mibeko soki mokete eza projet ya malamu makanisa malamu mais ndenge basaleli yango ebuki mibeko ezali lokola pona kozwa mosolo ya mboka pona kotia na mabenga ya bato port en eau profonde ya banana et ali société ya bato bauti na Dubaï na société ya Congo l'état congolais na 30%, bato ya Dubaï wana 70%. Ndenge basali yango babuki mibeko nyonso. Projet eza ya 1 milliard 300 millions de dollars. Mais ndenge eza wana na projet wana soko tale komi ya modèle wana okopesa mutite na bengi pakala yaka na peso marché wana. Mibeko ya mboka esengi te, il faut kobekisa bato ya mokili mobimba pona kotalo aza makanisa malamu oyo mboka ko profiter nango basala yango te babuka mibeko ya mboka. Donc bapesi ba copain bato bayebi o bapesi ba commission ba corruption. Soko osali projet o babinga le poto de gré à gré. C'est-à-dire que projet comme na modèle en mboka modèle wana e kopesi mutu obelelité que ba société nyonso na linga sali kamba boya oyo aza makanisa malamu nde akozwa mibeko esali basali yango te nde soupçon ya corruption na détournement eza na kati.
na contrat yango eza contrat ya 50 ans boye bango ba 50 ans na contrat wana l'État congolais aza na droit te soko mutu wana aza na mbongo te aluka mutu musuku toza droit wana te kolobelaka misala ya 100 premier jour ya mokonzi ya mboka Frank Diongo atalisi ete nano esili te bayi Congo démocratique basengeli koyeba koleka 450 millions misolo Amerika epesama ekenda wapi pe sala nini na nyonso mokonzi ya MLP Frank Diongo abengi ba Congolais ya koboya Félix Tshisekedi po pole ezeli komona na te na bokambi na ye tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Jean-Marc Kabunda sengeli komilenge la pona kozongisa ebonga ya député national avandeli na ndako ya bakili mebeko ekolo Congo démocratique o ezali ngomba politique UDPS secrétaire général ya parti présidentiel Augustin Kabuya nde atalisi yango mercredi 20 juillet 2022 liboso ya bapandisango wapi ayebi na koyanula na ba contre vérité ya mokonzi ya kala ya lingomba politique UDPS Jean-Marc Kabunda. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Sima ya mobembo ya mokonzi ya ndako ya bakili mibeko ekolo Congo démocratique Christophe Mbosoko Diapwanga na Lilongwe na Malawi wapi akambaki 51e assemblée plénière ya forum parlementaire ya SADC rapporteur ya assemblée nationale honorable Lembi Lubila azalaki liboso ya bapandisango mpona kosala compte rendu ya mobembo ya mokonzi ya assemblée nationale. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mandataire spécial ya mokonzi ya mboka prof Serge Chibangu ayambamaki na mokonzi ya mboka Tanzanie Somia Suluhu pona kotalisa na ye message ya homologue na ye ya RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo etali boyokani pe kobengisa ine ngu mokonzi Kinshasa pona komunisa elongi na sommet ya SADC. Boyokani pe kimia na ba voisin bikolo ya Afrika pe na molongo mobimba nde etumba ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wuta ye kozwa ebonga ya bokambi ekolo Congo démocratique na tina wana atindaki mandataire spécial na ye prof Serge Chibangu na moko ya ba pays voisin na ye na Dodoma na Tanzanie oyo ayambamaki na Samia Suluhu Hassan mokonzi ya mboka Tanzanie liangani oyo esimbamaki na message ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atindilaki homologue na ye ya Tanzanie oyo etali boyokani kati na bikolo oyo mibale wape wuta bambula ebele etambolaka malamu ezala na mambi matali économie commerce politique pe misusu kasi ezalaki pe libako ya kobengisa Samia Suluhu na engumbu mokonzi Kinshasa pona komonisa elongi na sommet ya SADC oyo ekolengela na sanza ya août 2022 wapi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozwa ebonga ya bokambilisanga oyo na maboko ya mokonzi ya mboka Malawi Dr Lazarus Chakwera. Mokonzi ya mboka Tanzanie Samia Suluhu Hassan aibi na korassurer na professeur Chibangu kozala na ye na engumbu mokonzi Kinshasa pe mboka na ye ekotikala ndeko ya ekolo Congo démocratique pambate bakabolaka culture moko wuta bambula ebele tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre ya transport ya ekolo Congo démocratique Cherubin Okende azali kokamba délégation monene kati nango homologue na ya Tanzanie Dr Makama Munya oyo bazali kobika na etuka ya Okatanga pona kosala ba étude ya misala oyo esengeli kosalema kati na RDC pe Tanzanie na eteni wana ekolo Congo démocratique. Boyokani kati na ekolo Congo démocratique pe Tanzanie na mambi matali botongami pe réhabilitation ya biloko ya ndenge na RDC ekomi kobota mbuma wapi Cherubin Okende ministre ya transport ya ekolo Congo démocratique azali na moto ya délégation ya monene oyo ekomi etuka ya Okatanga kati nango ministre ya transport ya Tanzanie Dr Makema Munya Mbalawa vice gouverneur ya Okatanga Jean-Claude Katwa Kimamba pe bato ya ndenge na ndenge motuya ya mobembe oyo ezali na tina ya kosala ba étude ya misala esengeli esalema na eteni wana ya ekolo Congo démocratique oyo étape ya yambo ezali ville ya Pweto wapi na kokoma na bango bayambami na lokumu ekoka
pe Cherubin Okende atalisi na bayimboka oyo ete na mikolo ezali koya bakozwa makoki ya kotambola na banzela ya malamu oyo ekotongama na bokasi ya boyokani kati na ekolo Congo démocratique pe Tanzanie. Maso oyo ezali mpona kopesa bango makoki ya kosala mimbongo na kimia pe na bokengi nyonso kolongwa RDC kino na Tanzanie. Sango oyo epesi sai na mitema ya bayimboka wana oyo bazali kozela bokokisa mina yango. Sima ya Pweto, Cherubin Okende pe homologue na ye Makema Munya na délégation azali kokamba bakolekana na Kalemi wa pour route nationale numéro 1 Kalemi Lubumbashi esengeli ezala réhabilité pe lisusu na mambi matali ba port boyeba ete Cherubin Okende ministre ya transport ya ekolo Congo démocratique akomi na port ya Moba oyo etongama wuta époque coloniale pe ebi na kobukana kasi na boyokani kati na RDC pe Tanzanie misala ya réhabilitation na yango ekolengelama mpona kosunga bokobi ya baaktivité na eteni oyo ya ekolo Congo démocratique. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Spoliation ya grand séminaire Jean 23 na commune Yangaliema, cardinal Fridolin Ambongo a téléméli pe a qualifié bizaleli oyo ya banditisme d'état wapi bakombo ya personnalité minene ya ekolo Congo démocratique etangami kati nango John Nyakeru pe Gabriel Bondo. Grand séminaire Jean 23 ezwami na commune ya Ngaliema na Ngoma Mokonzi Kinshasa ekote kamate pe moto moko te akozwa yango na makasi maloba ya cardinal Fridolin Ambongo na libako ya kokita na ye na site oyo ya 9 hectares ya grand séminaire ya Jean 23 oyo ezali na nzela ya kozala spolier na ba personnalité ya minene ya ekolo Congo démocratique. Tata cardinal Ambongo atalisi ete bizaeli oyo etelisami ki banditisme d'état pambate baye basengeli kotosa mibeko bango nde bazobuka yango ekosenga na moto ayeba kosala mosala abengami kosala. Cardinal Fridolin Ambongo azalaki ye moko te akitaki na site oyo elongo na ba archevêque auxiliaire ya archidiocèse ya Kinshasa oyo batalisi na mongongo makasi ete mabele oyo ezali ya église catholique wuta époque coloniale. Nous sommes venus aujourd'hui pour faire une descente sur terrain sur cette partie de notre parcelle de la concession du grand séminaire de théologie Saint-Jean 23 qui est convoitée par des personnes non autrement identifiées, mais il y a des noms des personnes qu'on cite, qui prétendent que cette partie leur appartiendrait. Ce qui est étonnant, c'est que ces terrains datent de longtemps. Donc de nous tous qui sommes ici, personne n'a l'âge de ces terrains, depuis que ces terrains appartiennent à l'archidiocèse de Kinshasa. Ces terrains existent depuis longtemps, il n'a jamais posé de problème. Autre chose que je voulais ajouter, les gens qui prétendent avoir une propriété sur ces terrains, ils ne brandissent aucun document clair. Ils disent ça, mais après lorsqu'on les coince, on entend citer les noms de John Nyakeru, on entend citer les noms de certains magistrats de la Gombe, on entend citer les noms d'un certain monsieur Gabriel Bondo qui est de l'ANER, qui envoie ces gens venir déguerpir ceux qui sont ici ou faire sortir leurs biens. Donc ce sont des gros poissons qui sont là derrière. Et cette histoire doit éclater. Nous sommes prêts à aller avec cette histoire devant la justice pour que justice soit faite. Boyeba ete maître Katoko Okito avocat ya spolière azalaki na mokanda oyo endimami te na conservateur ya batitre immobilier ya Ngaliema oyo atalisi koyeba kaka mokanda ya église catholique. Pona kosukisa monseigneur cardinal Fridolin Ambongo apesaki mitindo bayeba na kotonga mur ya clôture. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Epekisami kotika motuka to moto na poste ya la police mokano ya général Silvano Kasongo mokonzi ya police ville province ya Kinshasa. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bomati insécurité na eso ya ekolo Congo démocratique ezali kotungisa kobika na bokengi ya bai Congo démocratique na eteni wana ya RDC wapi batomboki ya ADF baebi na koboma bato zomi na mikolo misato batumbi bandako
pe mituka ebele na route nationale numéro 4 na etuka ya Ituri koyoka ba source ya malonga pe société civile batomboki ya ADF bayebi na koatake ba localité ebele ndakisa ndimo wapi babomaki bato Mwambe na Monge batumbaki moto moko na kati ya ndako na ye na Haute-Mabere babomaki moto moko pe na localité ya Epanza batomboki ya ADF bapanzaki pe basalaki makama ya ndenge na ndenge oyo ezali cause ya déplacement ya bayimboka oyo bazali kokima kokwea na maboko ya batomboki. Société civile ya eteni wana ya ekolo Congo démocratique basengeli bakonzi ya mboka pe mapinga FRDC ya kotalisa makanisi na bango na ngambu oyo monguna akomi koganye terrain malembe boyeba ete mapinga ekolo Congo démocratique batalisi kozwa na maboko ba localité ya Ndimo, Monge, Haute-Mabere pe Epanza na etuka ya Ituri pe bayimboka bakokisika awa kozonga na bandako na bango. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Banzete belé peli moto na Londres en Angleterre koyoka ba source ya malonga ezali cause ya réchauffement climatique o ezali ko abattre mikolo oyo na Europe wapi Union européenne ebengi population ya mokili ya komilengela pe ya kotikala ekenge. Ezoko bakaka na kotika bilembo na ba ville pe bikolo ya Europe réchauffement climatique etelisami cause ya moto oyo etumbi molongo mobimba ya banzete na autoroute ya partie est ya Londres capitale ya Angleterre kasi ya malamu ezali moto akufite mituka pe biloko ya ndenge na ndenge nde ebi na kotumbama. Population ya eteni o ya Angleterre ebele bakimi bandako na bango pe batiki biloko pona koboya kozala victime ya likama oyo. Koyoka ba source Royaume-Uni ezali mboka ya yambote banzete epela moto na bikolo lokola France, Espagne, Portugal, Grèce banzete bandako mituka bilanga pe misusu eyebaki na kopela moto na komona bilembo oyo Union européenne ebengi bakonzi ya bikolo kaka ya Europe te kasi ya molongo mobimba ya kolengela ba stratégie ya malamu mpona kobatela bayimboka na bango pe kotia na misala boyokani ya COP26 pe nama ya ba expert ya mabi matali climat batalisaki mikolo mileki ya kosenga na ba entreprise industrielle kosala na ekenge pe ba gaz ebele te kolona banzete pe kopesa maboko na bikolo oyo bazali na bazamba ya minene boyeba ete forêt équatoriale ya ekolo Congo démocratique etelisami lokola moko ya ba source ya malonga pona kotelemela makama ya réchauffement climatique. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na basango ya masano boye ba ete ba léopard loko ya ekolo Congo démocratique ba yebi na kokoba na ba entraînement na stade de Martyr yengo mokonzi Kinshasa na bokambami ya coach Otis Ngoma pe staff technique na mobimba wapi sélectionneur principal ya ba Aprime atalisi yambo ya kobembuka na Congo Brazzaville akotalisa na poisa liste ya 28 fauve oyo basengeli kokoba na ye kino na ba éliminatoire ya CHAN Algérie 2023. Mardi 19 juillet 2022, ezalaki mokolo ya mosala makasi pona ba léopard a premier ekolo Congo démocratique na bokamami ya staff technique o elengelaki ba entraînement mibale na tongo pe na poko na stade de Martyr o ezalaki basé na tactique vitesse endurance pe physique na bokamami ya Otis Ngoma Kodi pe staff technique azali kokamba ba beti ndembo ba mi pesaki penza na mosala pamba te banso bazali conscient na mokumba bazali na yango ya komema mboka na CHAN Total Énergie Algérie 2023 oyo ekolekana na kolonga basao ya Tchad na éliminatoire ya CHAN oyo ekobetama na sanza ya septembre mozali koya. Sélectionneur ya ba léopard loko Otis Ngoma atalisi ete elongo na staff technique na ye balingi kosala bokeseni na ba sélection nyonso ekomonisa elongi na CHAN pe Otis Ngoma akobaki na koloba ete balingi kozongisa babeti ndembo na ba niveau ya likolo pamba te ebele kati na bango babetaki championnat malonga te kasi yambo aiba na kokatisa na Congo Brazzaville akobimisa liste ya suka ya 28 joueurs oyo batalisi ba capacité ya malamu na Kinshasa pe ekozala na bango nde akolengela na mozindo pe na bokasi nyonso mimikano mibale liboso ya Tchad boyeba ete ba léopard loko bazelami na Brazzaville pour kondongana na équipe nationale ya République du Congo loko na aller na Brazzaville pe match retour na ngo mokonzi Kinshasa na stade de Martyr. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Fédération Congolaise de Football Association FECOFA et Kambami Malamute 18 ans Mokoka. Maloba, ya Donatien Chimanga, président AIA instance fêtière ya Masano Yandembo ya Congo démocratique. Oyo atelisi été FECOFA et Zwakali sous aide ya développement te ko uta na FIFA pambate misolo et pesama pour la COVID-19 et ça l'a justifié tekino lelo. Moi je pensais qu'il est parti de la fédération de lui-même, il a démissionné, il devait se taire. Il devait se taire. Parce que la gestion de la fédération, c'est lui qui gérait les finances. Tout d'abord, il dit qu'il avait 18 ans à la FECOFA. Il n'a jamais convoqué la réunion de finances jusqu'à aujourd'hui. Je l'ai dit tout haut, il est là de se défendre. Jamais. Il prenait la fédération comme sa boutique. L'argent qui arrivait, c'est lui qui gérait cet argent. Je vais vous dire une chose, l'argent de Covid-19, c'était arrivé pendant que le comité exécutif n'était pas au courant. Mais un des sociétaires m'avait téléphoné, que je ne peux pas citer son nom, pour dire pourquoi l'argent est venu autant et vous me donnez 6 000. 6 000, ça veut faire quoi? Parce que le développement du football commence par la base. Mokonzi ya FECOFA Donatien Chimanga asengile bakonzi ya mboka ya kokota na mozindo ya mambi matali gestion ya mosolo ya Constant Omar na FECOFA pambate FECOFA pe ba équipe nationale na ba club ya mboka bakoki kozwa etumbu ko uta na FIFA. Ce qui est grave, et je vais vous dire aujourd'hui, on nous a bloqué l'aide. Si dans la réunion de la FIFA, on suspend la fédération, on va suspendre même les équipes représentatives, même les équipes nationales. Je lance un appel à lui-même qui a utilisé cet argent pour qu'il puisse faire le mien de justifier cet argent parce que le pire va arriver. Boyeba été Constant Omar Mokonzi ya FECOFA ya kala atel ce qui était Donatien Chimanga pe comité na ye bazali cause ya kokwea ya Masano Yandembo na RDC pe babomi maso oya tikaki 18 ans Mokoka Tulubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super Optique Clinique ophtalmologique moderne ya Kinshasa saison na romponga bebing bakonya misu na $5 ya pambole kino machine nyoso poebi eta ya misu na yo. Kobikisa bokono ya misu na pete nyonso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela ya Super Optique Clinique ophtalmologique ya Malonga o ezali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto. Talatina baye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladie ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pambate awa nyonso ezali. Super Optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kosunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tolingi pour profiter na dépistage oyo tozali kosala bako consulter yo na ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandela kambala na mbala pona pasi ya komona Super Optique apesi opportunité ya kobikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba monture oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoki kozwa na mikili ya poto awa Super Optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif Super Optique abakiseli deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa Super Optique akotisi gami ya sika ya ba verre babengi Blue Block o ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bis spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne Super Optique. Nouvelle gamme ya ba verre o ezali na nouvelle technologie ils ont protégé misu contre ba rayon UV contre les rayons solaires, nous avons dérangé contre la misu, phare de voiture, on nous a mis lumière et déranger la misu. Vers Blue Block et pour trouver solution pour na misu na biso. Malo passe na misu et ça les sous-sociétés pour na Blue Block et ça déjà na terrain. Beaucoup de temps nulle part, beaucoup de temps kaka na Super Optique. Super Optique, ils ont mis na rond-point Gaba, na numéro 1 il y a balaba foire, commune ya Ngaba, kaka en face il y a station Kobil, na arrêt ya bus ya Zando, Tolobi. Tibokoyo. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Kin Live ya mokolo lelo esuki awa soki bosepelaki nango bopesa merci na équipe technique pe rédactionnelle Fabrice Bengwazalaki na sima caméra Israël Bonjali nda simbaki machine na bokamba ya coordonnateur Kadafi Mbumbuji ngana bino tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.